Coucou la famille, bon déjeuner dès ce matin. Bonjour à tout le monde, bonjour. Bonjour, Bandeko Nangai, bon début de la semaine. Voilà, tout bandi semaine à Sika. Ningana, Moussala papa, Moussala maman. Voilà, vraiment, coucou la famille, bonjour à tout le monde. Shalom. Shalom d'abord, homme de Dieu, chantre de l'éternel. Shalom, bisika, bisu bino, boboto, bondeko. Nakati ya mabota na bino bandeko nanga, shalom. Shalom, ningana. Voilà. Boboto, bondeko na bandeko na biso catholique. Yenge na bundu dia Congo, na église ya MPV ya Longo. Salam alaikum na bandeko na biso. Yaba musulman, toute tendance confondue. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise na sous les baobas. Alors, bande konanga bino mon peu boyebi, tous en site des rencontres, to benga kango live together, bande konanga été bandi. Vraiment koninga ozala yo mon côté solitude et mimakaba maladie et belé bande konanga. La solitude tue, bana babandi kokola. Ata lelo za na bana mike kutunga na préféraka tangu bana baza mike lukela bango papa ya bien bande konanga ko banga te okolisa bana na papa wana ozala pe kitoko makasi koloba te bana bakola oya koluka mobali et ozala trop tard tangu soso ozwa lisu te tala kaka donc tangu zana no mwe lenge mwa beauté ezana no pona mibali ya mikolo bakomika koluka basi ya kobenda ba beauté. C'est le moment où luka parce que mibali na âge yo kokoma wana tata ya 56 ans, tata ya 60 ans, azo boula zo mwana 30 ans. Bandiko ya mo pesa ngai na kubanga. Au moins na tata mukolo âge ni 58 ans, 60 ans. Olingi mwasi âge ni 35 ans. Mibali alors ndeko mwasi tant yo koma na 50 ans, 48 ans, 53 ans. Bana ba kolisi pour moi na suka o botaki tango zali na 43 ans comme na 20 ans ndi yo luka mobile ozwa te otika la yemo ko solitude ya mabe. Alors bo benga la danoise na 0044 74 38 03 16 23 0044 74 38 03 16 23. Bozwa la danoise et puis to solo la ndenge ya bien. Voilà moi kopati na tongo moi kopa café, pourquoi pas vin blanc, vin rouge et au sala kitoko makasi bande kunanga. Voilà, l'eau c'est la vie. Moi voilà. Lelo na lobby na bandam sala moi tard et sala nga bien lelo na lalibma pour yamulai. Lelo na bandam sala 2 heures après na banda wana avant donc na bandana moins 2 heures, c'est vraiment bien. Ba pollen oyo makambe. Et puis il a ngaka mingi so na la cuisine. Na si po na garden oyo et uta kuna et kocha. Voilà. Bande konangai elo oni na memeli bino lelo ezali likam ya prophétie ekweyaki epa ya mama na biso topesi bambote belé mama Fatou oyo tolingaka mikolo mingi ko analyser ko solola ba prophétie na ye. Prophétie ekweyaki oyo etalaki biso ba mama, ba chroniqueuse, ba youtubeuse na pasteur Denis Lesi. Alors bande konangai prophétie wana na ningai kolekisa yango te parce que tozana bande connexion na Kishasa na pesi mbote na community ya Alendele ayambaka Denis Lesi mingi tozana Lokamba Mike Lokamba yepe ayambaka Denis Lesi mingi tozana Frank Stemai. Voilà, merci vraiment Nzambe ni opisa ba kombo ba mpanga ba kombo ekima mingi yepe ayambaka Denis Lesi mingi et puis voilà etc. Sorry mais misa towana vraiment de et ya kinga à cœur. Alors prophétie quoi na ba oyo ba yambaka Denis Lesi bosala attention tout le temps na zolo baka to sala attention parce que biso nyo sope to lubaka biso nyo sope to yambaka la biso batu par téléphone
voilà na sipe na yamba mutu une fois na kati anda kunanga to sali mission ezalaka ya putu garçon abetaka football alors to zarape to yamba pe batu donc tout ça la attention tant tozo yamba batu. Et pourquoi? Parce que to na roche la bino prophétie même makamba deni lesi oyo tant e bandi oyo soki pe batu ba journaliste batu na ki ba question moko o ezalaki nango par exemple ezo batu ka likolo ba parce que faut ko solo la nano avant yako lekisa mutu na toile oko zoye pe mbala moko boye mais c'est mieux er moko bo bengani bo sololi na otuno boye to boye te tant muta o loba mo ba sous question moko eyaka soki pe batu musu ba sunga kineti deni lesi na ba réponse na bazo recadrer que te yo za pasteur boye na boye tant mususu anbele akoma pe pasteur ya pétage te mais l'air biso pe to influencer to na buzoba wana alors siko soki nzambe alingi mutu na ye bande konanga alors to sala attention okomona mutu musu boye azoloba azofinga azosala boye yo kota kokipe na oyete olobize yo wanu banyo ka nzamba ko frapper yo ya ba nde yo kanti yo mutu koyebisa nzambe azaka na conseiller te na oyebisa bino lelo ndenge boyaka kokomaka wana parce que yo mabe oyo salaka kindumba oyo salaka ko tricher na ndako libala ko sala mabe o bino bo salaka bomona ate ke nzambe a frapper bino bomona kaka oyo ya biso to ye ko loba nde boya ko tshaba commentaire mais keba banda bomona ti okoli na komi na ajo bozoloba nzamba ko frapper a frappera pété. Alors attention nzamba za na batu na ye oyo ke ata asali mabendenge nini a o frapper ne yete a ko frapper yete parce que maloba na bino na bolobaka loba penza ke ozandoki olobi ke fubo lobaka bien parce que mutoyo azalaka na nzambe soki aye par exemple mutu wana zo sala mabe aolobaka anzambe yokela mawa penza abima na musala oyo bomoni mwana nzambe nenga lobaka mwana nzambe atindaka te nzambe a frapper mutu parce que nzambe ko frapper mutu te parce que yo lobi nde bochoka wona mituna bino loba nzambe oyo ya yo oyo ya satan oyo ba occultiste oyo ya boy mais nzambe oyo akeli likolo na se soko wuti penze pa ya nzambe même pasteur oyo wuti pa ya nzambe asalaka toujours nini ke atako to ba fingi ye nzambe Jésus ye moka lobi ba betalaka ba betio mbata koto alobi pesa pe koto yo kozongisa te et la kisi makambo ebele. Il faut moi nzambe a bénisaka souvent mais sikoyo tongo yo moko moni soko lobi ke natiki mutu na maboko nzambe nde yango wana o nzambe siko ye moko ayebi nini ya osala na yo siko deni lesi ndenga zande ngwana a sala ba pétage a sala boy azana ye ya nzambe ta mso ko frapper na ye te o bien tozolo ba wana nzambe azotala na angle mususu alors bino siko oyo bozo landa ye wana tamsu bino wana ndi boye kozo ba frappe bino mtu bozo mema ye sikoyo ayaka kolobaka asalaka alobaka babuzoba nde nzambe koya ko frapper nde bino. Alors il faut faire attention makambo nzambe eza complexe eza un peu compliqué yoko yakaka wana te oyaka koloba deni lesi nzamba zo frapper ye deni lesi nzamba ko sale boye Marcelo nzamba ko frapper ye te biso to yakate koloba wana ngai bino mo boyebi oyo azolandanga même na makambo ya Marcelo nazo tikala koloba jamais Marcelo nzamba ko frapper ye et puis ngai moko analyse personnelle pour na Marcelo so botali bien nazo sala ngote nazo zwa kaka ba audio nazozwa oyo batu basala na oyo blame su yo yokate ngape na yokate tozwa to benda moi leçon ngaso na ocha commentaire mingi parce que eza mingi na français nga na baloli na ngango kaka na lingala mais malgré ça vous insultez toujours il faut ka bofinga
il faut kaka boloba mais bozo ka peke audio na ngate neti siko nazo tiela bino mama prophétesse ye mutu akoloba soko lingi oloba loba na yo siko ko ya koloba na nga pourquoi oloba na nga te est-ce que nga moni prophétie est-ce que nga moni likambo nga moni likambo loko te voilà nga sina yebisa bino nga nazaka prophétesse aka prophétesse te o eza nzamba pesa nga don na te o soka pesa kangango nga eza pe mabete la bouche de l'Éternel aya yo keleng botika voilà bon tout landa na boke binyoso révélation touchée sur le pasteur Denis Lessi et na moi pe muso ebimelinga a oh eza mo mulai pardon oh eza tongoti to cha o ebimelinga mibale ya botana oyo siko tozo cha eza ya mama Fatou zana voilà to cha oyo ya mama Fatou OK na sekuna pe ebimi révélation ya mama ndiko na biso pe oyo de biso ki merbi ye pe asali révélation kuna pona Denis Lessi Jésus Christ donc tozo tia kaka soki pe oyo pe na moni ta ezali na mamu ki yangoka to yoki ka nyonso total soki ezo bala na so pe ndeni bola ike bo partager OK eko esunga bande kona biso oyo ba zwaka ye baza ko travailler na Denis Lessi bonzambe alobi nini toyoka bon soki bo moni ngali boso na bino me bien aimé c'est que Nzambe a ebina kopesa o ezali message dans la zakaka simple enveloppe to longola na mwa liboso awa to ya la na kati ma liboso ala Philistin akosala ki pamba te me bien aimé ote ba yebi misala o roi David asalaki roi David abundaki ba guerre rebelle pe alongaki roi David akoyisaki ba héros ebele roi David akoyisaki bato makasi ebele me bien aimé et tango babandaki koyemba et roi David ayebaki ndenge bazoyembe kosala bato pasi kosala bato ebele kanda bakoluka baataki et ayebaki na kokosa na moto ya liboma kokosa na kisengi liboso ya bafilistin bible bakisi koloba na biso akomaki kosala kati na bango makambo lokola moto ya liboma gloire au Seigneur kokoma na bikuke ya bandako pe kotika soyi kotanga ye na mandefu roi David akosanaki moto ya liboma deva bafilistin po ayebi ke bafilistin bayebi makambo oyo asala aboma oyo ezali Goliath bafilistin bayebi akoyisa bato makasi ebele na bagere bandaki kokenda bandaki kolo mais bien aimé eza ndenge moko na prophète Denis prophète Denis Lessi bien aimé aningisaki oyo ezalaki monde ténèbre na temps oyo abimaki kosalela oyo ezali Nzambe atouchaki oyo ezalaki monde ténèbre babandaki kosentir ke eza na David moko atelemi oyo azokweyisa oyo ezali bagoliath oyo azokweyisa oyo ezali bato ya misala mabe aza koexpose misala ya bango na poisa aza koexpose misala ya monde ténèbre na poisa et monde ténèbre ezalaki na kobanga na Denis Lessi bien aimé eza ndenge moko lokola Denis Nzambe apesi molimo ya folie apesi molimo ya liboma po akota na kati na bapayen po apase oyo ezali message bamakambo nyonso oyo azoyeba na kosala akota na kati na bapayen aexpose oyo ezali misala oyo ezoleka na kati na église de réveil et mes bien-aimés Denis Lessi ake na monde na réseaux sociaux ole akende kosala oyo ezali mission ya Nzambe oyo Nzambe atikaki Denis monde kwesi koluka ba succès et azalaki déjà moto ba succès moto oyo azalaki na Nzambe Nzambe akoki kopesa ye nyonso et mes bien-aimés Denis Lessi ayebi na kobosana oyo ezali Jésus Christ de Nazareth et Denis Lessi akwei na monde
Denilès akomi kosala makambo sans Jésus. Denilès akomi kosala makambo sans Yesu Masia. Akomi kosala makambo ezoyela ye na mutu. Mais bien aimé, mutu atika ka Nzambe, mutu atika ka Yesu Masia, mais bien aimé oza sans protection. Nyonso ekoya na bomoi na yo ekokanga yo. Ata soki balobi basala ni bien aimé ebaki kokanga opoza sans protection. Oza lisusu na protection te. Mais ce qui Denilès atambola ki na Nzambe na folie o Nzambe ayebaki na kopesa ye kokotisa ye na kati na réseaux sociaux na milliers ya bapayen soka tosaki oyo ezali mongongo na Nzambe mais nyonso oyo elingaki kokomela ye te. Lokola Denilès adevie oyo ezali voi na Nzambe akomi kosala makambo na ndenge na ye na folie oyo Nzambe ayebi na kopesa ye Denilès akoyi mpe entourage na ye ekokwea. Peuple de Dieu, ezambala liboso te nazwa oyo ezali message ya prophète Denilès. Na kati na chaîne oyo message ya prophète Denilès eza ebele oyo Nzambe ayeba na kotalisa. Nzambe lelo na nguya na ya bonzambe ayebi susu na kopesa oyo ezali message pour na prophète Denilès. Lelo nalali peuple de Dieu na kati na vision nazozwa na moni oyo ezali prophète Denilès abandaki kotambola na voiture ya luxe. Nanu na mona voiture ya bobiti. Banda na botama na vina. Nandenge na mona ka ba voiture ndenge tambolaka. Nanu na mona voiture ya bobiti. Et yango nde prophète Denilès abandaki kotambola na. Voiture na ebité sur basala on a matière. Non na mona matière à bomoti banda na bota. Na ebité na lobeza or eza matière na mona voiture à bomoti. E banda ki kongengeza ki voiture mu kitoko e batu nyonso babandaki ko apprécier ko ezali voiture wana na kati na vision peuple de Dieu. Tant voiture anizoya ngala boaki misu na kati na moni na misu ya molimo na yebi komona keza Denilès nde mutu aza na voiture wana. E mutu oya bandaki ko conduire voiture wana mais bien aimé alataki pembe. Wow. Azalaki pembe mutu abandaki ko na voiture wana. Et Denilès abandaki na si. Tango na moni ngala beza prophète Denilès na gandi bongo na kati na vision. Et Denilès abandaki kotala batu kaka na ndenga vitre voiture ezokende. Et mbala moko amoni oyo ezali jeune fille moko asepeli na jeune fille wana. Mbala moko asali nini akiti na voiture. Tango akiti na voiture ebandi kodémarrer ezokende. Voiture etelemaki te. Denilès tango akiti abeti makolo apusani makolo akomi ti kote jeune fille anazalaki. Tango aya tali jeune fille wana amoni ke jeune fille bande konangai lobi na salaki mission sur pasteur Marcelo to lobela makambo italaki Blanche oyo pe ide moko yeko bimelanga awa bande konanga basai na Nzambe ebele banda mokili banda eloko ibomaka bango ezalaka mwasi. Alors basai na Nzambe bosala attention bino mopo boso mona basai na Nzambe ebele bazo divorcer na makambo ezana tina moko te pona kaka asa nini ameka mwasi mosusu. Donc likambo basi batindi donc Satan tindi basi ebele obozo mona bazoya ba pasteur na ba église bo kinata na église a pasteur mbi tala basi ya ba fi ba latiba yo moko zo mituna bana basi o bazana Dubai bazalaka na poto bazalaka ondima kute tango biso toza kokola to bande kolata ndenge wana te. Mais bazolata maquillage kabelo ekoti nyonso na bazoki nini pona baki kosala kaka désordre na kati ya corps de Christ. Alors ba pasteur bozala makasi de moi ça le bien moni pasteur Marcel et pasteur Denilès na voiture kitoko makasi bazo mimaye na ba chauffeur balati pembe wana ope ba mima batom sous limousine ba biloko moko bongo. Mais pas tant au cas Denilès amoni mwasi moko kitoko azoleka azo Denilès abi chauffeur pardon telemanano na solo na mwana mwasi tango akitaki chauffeur wana a continuer na ye a telemaki te a continuer voiture ekei Denilès atikali tolanda fiango azana kitoko te les jeunes filles en azana bien te maman rabi azana bien te tokende mbala moko mutu oyo basalaki na Denilès na musika monaki mwana mwasi yango kitoko tango akiti
aye komona ke moi moi sango azani bien te moi moi sango nzoka ndaza na ye moi mo babamba ye mabele bacha ya kocha mataku na ye bacha ya kocha manzaka babamba suki ya yete oyo soki biloko nyonso adefa mibali bokeba olula mwasi boye biloko na yete sima na ye bacha bapompa yango kopompe après 2 ans ezongi fion mabele bacha ya kotia soki lobi abeli cancer bake balongoli mbuma wana donc manzaka toche kocha lobi kakaka esote faut ko sala attention moi si oki ni kozwa deni lesa za na voiture ne ya luxe akitia ke utala mwana mwasi wana kokoma tel moi sango babi oh moi sango nzoka ndaza na ye bien te mama e totala sko à côté sur la voiture pour na kwa le kwa babi voiture eseki bi to poussa na totala susu misusu ta mususu sepela na misusu et denile salobi te na moni wa bazaki to te na sepela bango te donc ngala kati na vision na zo mona makambo nyonso ndenge ezonika denile sa ke po kende na voiture mais bien même voiture bazaki ko démarrer et voiture était maki bisusu te mutu o bazaki na denile sa zaki neti garde corps na ye abadi ko landa voiture ezo démarrer mais bien même voiture était limitée denile sa komo ya kama kolo ye moko azo ya makolo na kati na vision ndenge na bande komona mamona moni kake e uti kolo ye beti mutu oyo abande kotambola na denile azaki neti garde corps na ye kake uti kolo e beti mais bien même temps ngala kake beti ya koi ngala kati na vision na komi koloba ngalo nzamba frappé batu nyonso basa pembe na Deniles azalaki na nzamba kiti kaka pona bisengwa mokili akiti na voiture ya luxe voiture wana ezali nzambe voiture wana ezali nzambe na bande kotambisa longwe na makola nzambe kaka pona bisengwa mokili kaka pona biloko ya mokili kaka pona basi emebine me na bande koloba bona kati na vision mamoko na ekolamuka ezalaki vision peuple de Dieu. Quand on a la mouki, on a bondé les parents. Et Saint-Esprit a dit couper sa voix à Saint-Esprit a dit que ma fille, moi, nananga, Deniles a quitté na luxe, on a tia qui est Deniles a abandonné, a tiki on a des sengwa moki. Deniles a tiki on a besoin internet. Deniles a tiki on a basi. Deniles a tiki mais bien mais Saint-Esprit a dit que tangi la biloko o Deniles a sali ki atika o ezali nzambe. Et na tango na bandi ko bonde na Saint-Esprit ezolo balanga et ngamu ko bandi ko kama na zoka pasi na zoka douleur ya Saint-Esprit na kati na nga zo réclamer o ezali serviteur. Et Saint-Esprit bandi ko balanga que épée na ngetelemi et ko frapper batu nyonso o baza tout autour ya Deniles batu nyonso o nyonso bazo tinda ye na mabe bazo influencer na mabe épée na ngetelemi ko frapper batu nyonso kasi na ko protéger aux ans. Voilà donc bande ko ngai tangu Deniles akitaki wana azalaki na batu bien na moto mais mbala moko kake uti likolo olie beta Deniles et beti batu o muto azaki pembe na ye muto wana kufi boko prendre kake alors bande ko ngai l'air siko ye pa la muki a sengi nzambe siko a expliquer et la ki si nini bande ko yango azoko expliquer bolanda na bokebi nyonso na ko épargner o ezali mosali nanga mais batu nyonso o basa tout autour na ye ba journaliste nyonso o basala kanya ba analyse batu nyonso o basa ka pembeni o Deniles atinda ka bango na makambo basi bakinde kolukele basi bakozala frapper na mort nazo beta batu nyonso o basa pembeni na ye bazo tinda ye na mabe o batu nyonso bazo alobi nzamba lobi na ko épargner mosali nangai mais batu nyonso baza tout autour na ye ba journaliste o nyonso batinda ka ye na mabe aloba mabe bo posake ba question malamu te pona aningisaka mokili bino bozwaka ba view alobi ako frapper bato nyonso ya tinda ka bango baki kolukele basi basi bana mike boyaka na bango parce que ya za mosai na nzambe za sonya ke na milia bandumba akende kopona azalaka na batu na yo ya tinda bino nyonso bokozala frapper wana siko ndenge nzambe azo expliquer vision Kaje na mabe na ko beta batu wana nyonso
kasi na ko épargner o ezali mosali nanga akomona na misu ni mais bien aimé ta on asisi ko bondela et yango na ko passer o ezali message prophète Denis Desi oui ozwaka ba message batu ba pesaka ba message pour na tina da ko sala o ezali RRT na makambo o nzamba yebi na kotalisa nzamba tiaki na luxe ozalaki prophète ya luxe ozalaki kotambola na voiture moko ya luxe na kati na vision ndenge nazomona ozalaki na nzambe e moto abandaki komema voiture wana ezalaki ye moko nzambe moto abandaki komema vie na yo ezalaki ye moko nzambe makambo obandaki kotala obandaki komona na baprofesi ezalaki ye moko nzambe mais oyebi na koabandone oyo ezali nzambe likolo ya banali eza kozoba et folie nyonso ozalaki nango nzambe ye moko moto atiaki folie wana na kati na yo mpo oexpose oyo ezali misala mabe oyo ezali na kati ya basali oexpose oyo ezali misala mabe ezali na kati na baeglise nzambe ye moko moto ayebaki na kotia folie wana na kati na yo mais otiki oyo ezali voi ya nzambe okei na mokili na monde bisika batindaki yo ofungoli oyo ezali nzela mosusu oyo moko yebina faut la makasi soki nzamba tindio na terrain moko ya glissant okende ko blend ko bimisa basi na prostitution okende ko bimisa ba musicien okende ko sala boy keba soza makasi te yo moko osani okoti alobi selon vision de nzamba la kisaki nzambe ye moko mutu asala ke Denis Desi abanda ko bimisa ba secret oya ba makamu na bango ya ba monde de ténèbres ndeni ba église le kaka boy na boy il fallait pe akota ti ye moko pe Denis Desi na yoka ki alobaki yango dernièrement alobi na kendeki kuna na komi kuna na tei bango na se déguiser na koma neti bango mais balingi na bango ko yoka te na bimi na nga tuka bobe nga so na komba pétage te na longwe na ngai na yoka ki yango pe neti Denis Desi alobaki yango ye moko. Voilà, comme il a souka. Bon, like émission, on partage. Zamba lobibo, qui a frappé ba journaliste nyonso. Ba journaliste. Non, ba analyse. Ba journaliste, oh nyonso benga mi journaliste akoyamba, oh ezali Denis Desi na ba analyse na ye, na ba makambo na ye. Ainsi dit l'Éternel, Zamba lobi ako frappé. Ako frappé ba nyonso o ba koyela o basi. Batu nyonso oyo tinda kabaki ne kolukela obasi. Donc eloko etouché ngai na ye penza parce que biso peuple toza ba journaliste toza ba chroniqueuse toza boye tote ya barape soki prophétie pe bimi o pona biso faut pe koyana on a toile pona tote yama donc mutu nyonso ko yamba Denis Desi pona ya koloba su ba bêtise aya ko sala ba boye nzambe akofrapper nde yo ye abatute mais yo kokota na terrain na ye wana oloba nyangana yonde mutu ba ko frapper alors ba Mike Stemai bossa l'attention nyonso ba sa tout tout na ba kinda kolukela ba chaîne fille ba chaîne frère o ba sa tout tout na ba kinda kolukela ba na basi ba chaîne voilà zamba lo bia ko frapper et na ndenge nazo pesa o ezali message Zamba yebi na kotali sangai et côté ya Ista. Et moli mon nzambe solo bananga côté ya Ista. Et zana ndako moko kuno kota karabasi. Et ainsi dit l'Éternel. Nzamba lobi na yebi sawa ako frapper. Nzamba lobi na yebi sawa ako frapper batu nyonso o baza tututu. Nzamba lobi bande ko bo partager comme il a Denis Desi. Nan bo partager bo ça ba partager belé. Soki comme il Denis Desi e kayoki e kaza conscient que akenda kozwa basi balobi kota Ista. Boyebi Ista wana institut supérieur soki Denis. Bo ye bande ko na ngai. Bo komisa message. Soko yoki o partager te ou bien les gens yebi que message ko nanzela mutu tel ou bien o yebi numéro ya frax soki Stemai partager Mike Lokomba Alendele bo partager message million surtout et comme il est soki aza conseil qui akenda parce que ndeko moi si wazangane na Allemagne ayebi ne makaba Denis Desi place akendekete mais nzamba zo l'accès qui akendeka mi ko bimana basi wana côté ya Ista donc il y a partager et que ça la bien ba journée na bilo malamu to komi na suka penza
ko frapper ba jeune nyonso oyo ba komimela oyo ezali basi nzamba loba ko frapper ba tout nyonso ba journaliste nyonso oyo ba koyamba na nzela ba analyse et nzamba loba ko épargner yo mosane mais ba tout nyonso oyo ba ko poussa na pembeni na yo nzamba ko frapper bango ainsi dit l'Éternel tika ete nzamba pambola message comme na yo otosa na mongongo la nzambe pe ozonga na makolo na ye po nzambe alingi yo mingi amen amen yo nzambe alingi denilesi mingi tosuki wana bandeko nanga voilà alors bandeko nanga coucou la famille bon service en tout cas bonne chance na ba o bazoluka musala tata musala mama bola ike bandeko nanga c'est biblique même dans la Bible bandeko nanga ibatu ebele omona nzamba lobike ye aza pona bango yozo mona kaka bongo yozo mona enganga yozo mona ebo yozo mona impidique mais nzambe ninga juger la biso eza lokwa biso batamuki to juger te alors bino arrêtez bino mutuboyaka o nzamba ko frapper yo eza ozo koma kaka pono koma e ko zongela yo moko. Il faut faire attention d'être les leçons qui ont été dénilés. Nzamba ko frapper dénilés. Et ko frapper de yo. Parce que Nzamba est mort à yebike. Azana dénilés. Azana yena dénilés. Boko kamwa. Boko te. Azana dénilés te. Ya. Pesa et conseil. Dénilés zongela Nzambe. Mais tika kolobake. Nzamba ko frapper dénilés. A ko frapper de yo. Yom donika ba frapper baninga. Poni koza motema mabeka fo nzambe a frapper muninga pesa conseil mama tambola malamu landa nzela ya nzambe tika boye sala boye pourquoi faut yo sa conclusion na vie ya moto tia point nzamba o frapper etali bino a frapper bino mo bye bandeko na bo partager bo liker et au ça qui toko makasi bisous à tout le monde hein? Je vous love la danoise.